C'est que yo soki oloba biso bawana to baflatter, c'est que ozo se comporter kola gorille. Te. Oza moto ya lokola soso likolo ya loso. Nga. This girl ya mystique, yo lingi ka bon awa toza awa, biso ya faux vérité, hein. Normalement. Nga na bombaka nanga mamu te, aloba vérité. Ah oui. Bango te. Toza na Jakoko, toza na président Moussa Kiyaya, toza na Alain Visor, toza na président Moussa Kiyaya morda. Bamusicien congolais ebele bayaka neti bana na bapresse d'Angola, aovanda na hotel ya 3 $, mais petit wana, petit Fally aya ovanda na hotel 50 $ par mois, par jour. Moussa Kiyaya morda. Bamusicien congolais ebele bayaka neti bana na bapresse d'Angola, aovanda na hotel ya 3 $, mais petit wana, petit Fally aya ovanda na hotel 50 $ par mois, par jour. Ah, biso naomona bafiltre bamokota trop, ah. Ah, biso naomona bafiltre bakota trop, biso tofukamaka. Merci ya Fally, merci ya Fally Aigle. Batrophée ozopesa na Congo, nayebi te. Oyebi ke mille kule bataillon comme ça, tunanga bi oh, mais manda fuku, mais nga na comprendre te. Fonde de akisi alataka kaka zamba na moko koma Jakoko Nzambe. Bawario na structure wana. Lekika bawario. Naza kitalatala ya bawario awa na Lwanda. C'est-à-dire oza communicateur. Oyo napesaka message. Soki nalobi na make bavia na respect te, mais eza makambo oyo tomona na lelo kilelo. Fally Ipupa a joué plus de 24 stades, mais soki totali ya Wera, ekoleka 10 te. Soki totali ya JB, ekoleka 5 te. Soki totali ya Kofi, ekoleka 15 te. Est-ce que émission eza na ebande? Nazosignaler yo, tobandi kaka siko vraiment. Kasi biso bato ba vérité. Ah, Nzambe. Vraiment, confirmation ebiki na leki vraiment, namona ma facture mpo na ngolo esalama boye te. Boya boya, po biso ezalaka ke nomona Miss Girl, journaliste kingani ye ndeni yaka na mari nyonso mwa 2000 na mpo ozosala émission. Mais ah, ma namoni mange no faut kota na bureau, ovandi, baregistre mpe basali facture baliboso namona na Ngola. Merci. Bonjour, bonsoir, messieurs et dames. Bienvenue sur l'émission les plus suivies de la capitale, Awabiso, sur Miss Girl Télévision. Merci pour vos soutiens, merci pour la confiance et la fidélité. Merci à tous les abonnés de Miss Girl Télévision. Encore une fois de plus, je suis là. Il a été toujours plaisir pour moi de savoir que vous êtes nombreux devant vos écrans pour suivre cette belle émission. Awabiso sur vos téléphones, vos ordinateurs, vos télés. Ça dépend de l'heure laquelle que vous aurez l'occasion de suivre cette émission. Un grand merci à tous les partenaires, un grand merci à toute mon équipe technique, et un grand merci à les gens qui m'écrivent en privé. Il y a aussi un numéro WhatsApp, il y a des gens qui m'écrivent sur WhatsApp. Et puis voilà quoi. Merci également à Roby Visor Aigle. Aigle Roby Visor, si je congolaise. Je m'irai de cette occasion pour signaler à toutes personnes qui auront besoin d'acheter les accessoires cellulaires, c'est toujours sur Maison Roby Visor congolaise. Koma wana na na pe na batechnicien nyonso, opération toujours ndenge continuer, c'est-à-dire j'ai concours na biso toujours continuer, compre et gagne avec ya Roby Visor et ezokende bien. Pesa mpe chance na makambo osalaka. Oza technicien, oza détaillant, grossiste, koma wana na Maison Roby Visor na congolaise, ose renseigner mpona jeu na biso ya Compre Gagne do Sortero. Un grand merci à vous, Yarobi Visor. Merci également, Maman Hortense Mogosa manette Kikolo. Napesi yo vraiment mbote siko ozali mpona manette ya bien, Maman Hortense Mogosa manette na Kikolo. Encore une fois de plus sur ce plateau, fidèle internaute, je suis avec Manda Fogou. Hein? Gilles Manda Fogou. Ça fait un bon temps que nous avons dans le plateau. Oh, mais Il a décidé de sorte que azongela biso po tomeka mpe kosolola mwa moke sur Fally Ipupa du Cap la Merveille, Aigle, hein? C'est-à-dire na ba Warrior, ndenge makambo ezokende na mboka oyo ya Angola. Lokola momesano, aza na loboko ya ngai ya mwasi. Mais avant de lui donner la parole, j'aimerais profiter pour saluer la personne qu'on appelle Toto Mbelou. Voilà, un grand merci à vous. Merci Toto Mbelou, la femme du patron. Un grand merci à vous. Merci. Bi dédicace aussi à le docteur des ignorants, Eric Mandala, Andrea de Kinshasa, et puis PDG Igado. À bientôt, je serai là, PDG Igado. Kala mingi te nazoza na bino na Kisasa pour ça la paix bien. Pour Diego Utiti, mbongo ya kisi alingaka bongo na docteur Marcelo, le savant noir, et puis directeur Diego Lukoji. Nazana Manda Fogu na plateau oyo. Tosola na tobeta na mo bakati moke. Azongeli biso pourquoi? Quelles sont des raisons? Yeyo na ngai Manda Fogu, bonsoir. Bonsoir, Miss Gale. Yo banda yango tagas. Togos. Comme d'habitude. Comme d'habitude, quoi. Vraiment. Bonne santé d'abord. Santé vraiment moi moke bien. Moi malaria, typhoïde oyebi kani ezala. Ma voix mpe ezanga mwa moke bien te. Mais on est toujours bien habillé comme d'habitude, ndenge ezalaka kaka. Biso po ba Warrior. TV normalement na awa biso fo yaka ndeti boye, folata bien, oloba bien, esala mpe bien. Raison ya silence na yo, mwa temps ebele ozoleka na TV te, eza nini? Bon, togardaki silence parce que topréparé double stade. Et tona préparé double stade, yango omoniki togardaki mwa silence. Biso tobata focus. Focus nde tosalaka mwa makambo ya bien, quoi. Avec focus, yango mo togardaki mwa silence. Donc raison ya silence na yo eza mpo bopréparer double, double stade, stade de Martyr avec Fally Ipupa. Aigle. Aigle Fally Ipupa. Je ne sais pas si vous aurez l'occasion de suivre cette émission, mais je profite aussi de vous saluer. Aigle Fally Ipupa du Cap la Merveille. Naza na moko ya balobeli na yo, moko ya bafan na yo, moko ya bawarrior na plateau oyo awa biso lelo, ça fait plaisir. Alors Manda Fogu, oyebi ke esali ndeti mwa kala tokutana nosi na plateau awa biso oyo. Oyebi ke fauteuil oyo ya vert, il y a beaucoup des interprétations pour dire que fauteuil ya vert ndiye elobisa bato bilobaloba. Bongo kimelango nini? Bon, avant nga na répondre ou avant tobanda émission, il faut na longola neti na honorer leader na nga. Merci. Fally Ipupa. Merci Fally Ipupa, artiste oyo apesa bato devoir. Biso tofukamaka. Merci ya Fally, merci ya Fally Aigle. Batrophée ozopesa na Congo, nayebi te soki tolobi de le Lwambo o Madilu, bato bakoloba biso tomanke respect. Mais bato tu baosala interprétation banzembo bavi na biso Madilu, hein? Boya mpe na batrophée ndenge Aigle aye nango. Merci Aigle pour nous reconnaître famille Lwambo mpe bazalaki na esengo, bawei tu bazalaki na esengo, bafungolaki champagne mpona oyo koprésente bango disque oyo ezwi na nzembo ya Jaloux kitokos. Merci na bureau tu ya Fally Ipupa, Edi Badiata, Fisokoloke, hein? Nana Boduka, merci vraiment, kitokos neti na film. On est ensemble, check check. Ouais, Miss Girl, awa biso, awa biso naomona bafiltre bamokota trop, hein? Awa biso naomona bafiltre bakota trop. Je peux avancer? To continuer, hein? To continuer. Yo sali part na yo. Ouais. Mais quant à vous, en général, tous les warriors, comment est-ce que vous traitez par Fally Ipupa? Vous traitez Fally Ipupa comme qui? Roi? Parce que c'est pas facile, hein? Aux invités, bolo, ben, artiste, mo, boye, mo, fukami, au sein de écartation, et c'est quoi au juste? Comment est-ce que vous traitez Fally Ipupa? Wana eza kwa baémotion. Baémotion ya makambo ofali osala, oyebi ke biso ntango tandokula, tondomona Werrason ou Koffi Olomide ou JB, bagrand musicien. Mais lelo to tokomi vraiment kende na bagénération ya biso, tovandi na makambo ezosalamaki lelo, tomonaki bavia na bayaki dimi ya bavia na bayaki badimi. Est ce que ozomaîtrise makambo ozoloba? Émission eza na ebandeli, otuta babordure avant boye, po anini? Te, nga tuta bordi te, nga nabuka nde baprede. Nga tuta bordi te, nga na moto akokweyisa baprede momo na prrr evandi musique. Bato balanda émission oyo. Awa biso. Awa biso bajuge ndeti Patu Kiama, ndeti Pegi Mona sikasika, ndeti Glodi Bunitu azotala biso na moment oyo. Oyebaka kojuge ndeti oyo badringi to mambo ebele. C'est-à-dire, est ce que mambo ozoloba ozomaîtrise yango? Mambo baWerrason, baJB Mpiana basala, vraiment, ata yo mo Manda Fogo. Soki nalobi na make bavia na respect te, mais eza makambo oyo tomona na lelo kilelo. Fally Ipupa a joué plus de 24 stades, mais soki totali ya Wera, ekoleka 10 te. Soki totali ya JB, ekoleka 5 te. Soki totali ya Koffi, ekoleka 15 te. Est ce que émission eza na ebande? Nazosignale yo, tobandi kaka siko vraiment. Kasi biso bato ba vérité. Ah, Nzambalo, eza so vérité. Le problème eza nini? Keno bino bato ya presse bokoki koloba de vérité te. Te. Mais faut koloba, apepisa message ya vérité. Mais faut comprendre que émission eza na ebandeli. Nga na tuna question, zela. Omoni nga na plateau. Na réalité. Gilles Manda Fogu na plateau oyo, nga natuni yo question ya Werrason Igwe, le roi de la forêt. Te, mais nga naloba monene ya Fally. Natuni. Kasi monene ya Fally ti, monene ya Fally, nga naotesa monene ya Fally parce que ekamwisi yo nde nafukami na honore artiste na ngai. Tofukamelaka Nzambe, papa mpe apesaka mwana punition ya fukama. Mwana ofukami so nde papa mpe afukamisi yo, elingi olo baza Nzambe, Anzambe te, banzambe. Oyebi nga so na yamelo l'émission, bato babengaka nga trop ke faut ozala ndeti veille na mwa mobali wana, parce que baquestion yo otunaki, arépondaka yo te, akendako ndeti baboye na baboye. Te, boye te, nga na moto averi. Très bien. Ouais. Yo lakisanga sikoyo position na yo ya veri oyo ozali. Tosola veri. Tosola veri. Vérité. Ndeni f victime na Fally Ipupa. Kitokos, tootya kutu badate kino oyo kino etiama te na Congo. Fally oyo tokita Kini, azalaki na Brazzaville, to tomoni na Brazzaville na concert ya VIP ya libala oyo esalama te na Congo. Babengaki no mise moko auti Paris, akiti Kini lelo, lobi Brazzaville, eza impossible. Mais orchestre tout kitokos. 207 oyo, 207 oyo ebuma eh! Voilà Nokia. Comprenez, mesdames et messieurs, naza na liboma ya bawario oye. Bato mosusu faut bacomprendre oyo kaka na mambo oyo ozosala awa na plateau, mpo oza liboma ya bawario. Ofingi Fally na 10h15, na 10h17 Manda Foga yo répondre. Manda Fogu. Ouais. To sur l'actualité ya mboka et puis sur l'artiste, totani mambo ezokendele. Oyebi ke bawario na mboka oyo, président ya bawario na Ngolo ezalaka nani? Nzela oyo omemi nga, nalingi okende yango to. Te, nana nzela na memi yo te. Te, nzela omemi nga. Natuni, président ya bawario na Ngola mombi ezalaka nani? Toza na trois présidents: Serge Gilles Mondeke de Kabina Kunene, olanda makambo, maître Kamba, conseiller bawarion, la belle Debo, mama na Gilson, Dr Marcelo. Yo bimisi trois présidents nakopesa yo ta obwaka bato mabanga. Toza na combien de président ya bawario na Ngola mobimba? Trois. Nani, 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 nani? Ah, ngai ye Miss Girl ya mystique, yo lingi ka bon, awa toza awa, biso ya faux vérité, hein. Normalement. Nga nabombaka nanga mamu te, aloba vérité. Ah oui. Bango te. Toza na Jakoko, toza na président Moussa Kiyaya, toza na Alain Visor, toza président Fone Lekisa. Yebi makambo na oloba, botuna ya koyebisa. Oyebi ke mille kuna bataillon comme ça, tunaka bi. Oh, mais manda fogo, mais nga na comprendaka te. Fonde de Akisa alataka kaka zamba na moko koma Jakoko. Nzambe, oyo eza musique. Patrick Métier Noir, eh. Bemi mwasa pembe. Émission eza ya ngai ye. Mais otuni question, na répondre yo, papa. On est là. Émission ya ngai. Mais natuni yo question, otuni nga question na Gilles Mandafo. Trois présidents. Comment est-ce que bawario te zela? Président Moussa Kiyaya. Na pays lwa Angola, na pays lwa Angola. Kana oloba na Angola, bona oloba na Congo, nga azala na Angola. Ndeni na pays moko esika bawario tu bazali, tozala na trois présidents. Oyebi na Congo combien de président baza na Congo? Président aza moko. Te, tokozala na président moko général. Siko président moko général wana, tozelaka Fally Ipupa acertifie ye. Mais oyo tu batikali baza baprésident oyo biso tovota. Tous les trois présidents na eza bawayo bavota. Bavota. Fally avota président moko te. Nga loba makambo ya solo. Gilles Mandafogo, tu te retrouves aujourd'hui seul. Laisse-moi te dire ça parce que ezobima neti oza rebelle ya bawario na mboka oyo. Nga? Yo na ya mona na plateau oyo à plusieurs fois, oyebisa biso que non, président bawario tout Alain Visor, gaz na gaz. Je te salue, mon vieux, là où tu es, en direct de Kikolo, président Alain Visor, gaz na gaz. Prêtre. Ah. Wana vie na ngai, Alain Visor prêtre, président bawarion, président Musaki ya libulu ezanga mbongo. Mambo oyo ozosala na plateau ya awa biso lelo, eyebima lokwa neti oza kosarepende. Repende comme non, se repende elobo te. Lelo oyo zela, oyebisi nga eza na trois président ya bawario na Angola. Président Alain Visor, président Moussa Kiyaya. Na président Jacques Kopa. Oh? Jacques Kopa. Soki oyeba président wana, tuna Fonde. Fonde nani? Fonde de Kis. Yo mona Fonde de Kis alata polo bakoma Alain Visor? Eza te. Moni Jacques Okopa na contribue trop na bawarrior. Tovivre na ignorance te. Alain Visor abima bawarrior na Brazzaville, mbongo esila. Wabezo lisolo ya lelo oyo, même si bo Lata micro na zonsa micro na ona cravate. Ouais, na mosusu bozo konie. Jacques Okopa, Jacques Okopa a président moko boye. So otali concert Fally abeta na Brazzaville, omoni concert Fally abeta na stade ya Brazzaville, Masamba Débat, si je me trompe pas, Masamba Débat. Président wana, bawario mbongo esilaki na nzela ya ozonga, apesa mbongo ya ozonga, mbongo ya kolia bato mpe bawario balata bapolo na ye na stade ya Masamba Débat. Est-ce balataka ya Musa? Non, ah, mais apporter ka soutien. Est-ce non que balataka ya Alain Visor te? Alain Visor président na biso bawario, Musa ki ya président na biso bawario, Jacques Okopa président na biso bawario. So otie tembe, luka ubenga Fonde Diakis, aleka na plateau, akoexplike au clair. Fondé Diakis oleka na plateau, ça ne dérange pas parce que dans un déjà contact na ye, ça, ça fera plaisir ya kozala pe na ye na plateau oyo. Gilles Mandafo, moi j'aimerais savoir, lelo oyo soki bawario bakomi divisé, yo oza mpe moko ya baélément dangereux oyo cause division entre bawario. Soki président Moussa azali na posa ya pouvoir, alanga osenga epai ya président Alain Visor bakende na baélection pour que ye mpe azala ndeti. Eloko nini esalaki yo kite président Alain Visor, okepa président Moussa? Bon, biso bawario toza famille. Singa famille ebendanaka, ekatanaka te. Nakoya te na TV nabimisa mabe ya boye, nabimisa mabe ya boye te. Alain Visor vie na nga, prêtre bakikolo wana, napesi mbote. Alain Visor, motema ya mama na biso Tubaran. Nzambe bakabeli na nini, na Shikongo, Shikongo. Nga nayebi te. Te, Kikolo ya Kikolo, ouais. Ah, Kikolo, ouais. Napesi mbote. Naza semé de trouble te, mais naza motu moko boye, nazwa comportement ya aigle. Vérité, ça fait du bien. Tant totambola na vérité, yango ezalaka bien. Moni Fally alobaka, nalingaka, c'est une question de organisation mpe professionnalisme. So si tosalaki professionnalisme te, tofingisa nkombo ya papa na biso. So yango alinga baprésident wana nyonso bakota na idéologie oyo biso tozwa ya papa, mpo biso tozwa comportement ya aigle, tozwa makambo tu ya aigle, tolata yango na nzoto. Bango mpe baprésident oyo baodirige biso, balata mpe makambo wana, bamema mpe makambo na organisation. Sikoyo so mpo alata makambo wana, fo basala ndeti ndeni mpo na yo? Mpo na ngai eza kolata makambo wana, eza keno biso tu toya bafanatike ya Fally, to bafanatike ya président moko te. Biso tokumisaka Fally na baprésident na bakumisaka Fally, c'est-à-dire bango mpe bazwa comportement ya Fally. Yo oza warrior révolté. Te, na Oza warrior révolté te. Avec le pain. Oza warrior révolté. Ngai na wa te, nga. Et puis il y a d'autres warriors, il y a d'autres warriors, on a rappelé na ba warriors tout ya mboka. Il y a d'autres warriors qui dit que non, soki lelo neti baprésident bakomi mibale to misato nde ozoloba wana, yo mpo oza parmi bato babeta badiabo makasi, oza diabo ya liboso. Nini ekaboli bawarrior na mboka oyo ya Ngola? Gilles Manda Fogo, sola biso pembe po eza awa biso. Ngai na moto ya diabo te. Ngai naya na président moko te. Nakende na ndako nde nabeteli poste, nabiki no président, fo pesa mbongo tosala boye te. Eya na président moko te à part Musa Kiyaya oyo acontribua mwa baémission oyo nga aleka, mais baplateau oyo tunga aleka, nga afuta mbongo na nga moko. Ah ok, c'est-à-dire eloko oyo esalaki okite président Levisor, eza okende pa président Musa, mpo président Musa acontribuaka na bambongo no mpo leka na TV. Eza kutu yango te. Yo ozalaka nani na ekiri bawarrior, na structure wana? Na ekiri bawarrior, naza kitalatala ya bawarrior awa na Lwanda. C'est-à-dire oza communicateur. Oyo napesaka message. Ok, so bamessage na mpo leka na baplateau ya TV. Catholique, ntango eye na Bible, bazwi Bible, bapesi bamessager. Bamessager basalaki évangile. Eza kwa biso tosala évangile ya aigle. Mama Chantal Bongolo en direct Paris ayebi makambo oyo. So c'est à toi, toleka so parti oyo mpo tosola mambo ya aigle. Mambo eza ebele ya kosolola. Mpo na yo, na Ngola mobimba, entre trois présidents oyo obimisi wana, président Levisor, président Moussa Kiyaya, non? Ouais. Na président mosusu nani? Jacques Okopa. C'est ça, toza besoin tochoisir président moko mpona Manda Fogu Gilles. Tokochoisir président nini po travailler na bango nyonso misato? Oyebi capacité ya moko na moko. Ngai nakochoisir te. Moto akochoisir ezalaka aigle, po Papouche makambo alobaka na biso, biso tolandaka. Ce qu'il fallait alobi na biso na minute oyo, président Kingandi, biso tu totosa. Mais na opesa message moko boye, naloba lelo. Nga mpe na opesa message moko, na oloba lelo oyo, Angola mobimba bike président bawarrior ezalaka président Levisor, gaz na gaz. Te, koye na système ya 12 te. Te, nga na, oh. Koye na système. Nabi boye na ndenge mabe te, nga na oya mpe na système ya gaz te. Président Kiyaya, je te salue là où tu es, mais na mboka mobimba babike président bawarrior ezalaka président Levisor. Vrai ou faux? Maître Mongala aza double double, mais ayebi makambo na oloba. Champion Stone mpe baye. Ngai nazo regretter pourquoi bawarrior bakomi révolté na mboka oyo. Te, bakoza révolté te. Siko raison nini esalaki ke, zela, raison nini esalaki ke yo okende na ngambu ya président Kiyaya mpo bosala ndeti bawarrior mosusu wana babenga bawarrior mpe ya Angola? Te, toza na warrior 01, toza na warrior 007. Warrior 01 ya président Levisor. Ok. Warrior 007 Formule 7 Musaki Yaya. Keba na Formule 7 ya na succès na. Natuni so toleki na biso Formule 7, tokei na Formule 8 to ba album oyo ezala wana, président Alain Vision akoki na top. Nameka classique yo. Ouais, très bien. Balanda biso lelo oyo, nabeta mwa histoire mwa moke. Koéclaircir nga te, koéclaircir bato baotala biso. Président Musaki Yaya a président na biso, président Alain Visor, napesi mbote lisusu, napesi lisusu mbote lisusu babo dimanche na ye. Ape président na biso Jacques Okopa azala na Kabinda. Bawayo baba flatteur, hein. Te, to baflatteur te. C'est que yo soki oloba biso bawana to baflatteur, c'est que ozo se comporter kola gorille. Te. Oza moto ya lokola soso likolo ya loso. Nga nazalaka neutre. Te, wa neutre te. Soki oloba flatteur, c'est que flatteur neti ngai. Dans le sens Jules Mandafogo, ndongo ozalaka neti na président Alain Visor, yo ozalaki motu te, peut-être ochange mamo le côté dans le vide kaka boye. Kochanger le côté te. So olobi le changer le côté, c'est nakomi kopoya baenemigo. Mpo na yo, parce que président bawarrior, mpo moto azala président bawarrior, il faut rappeler bacritère nini mpo na yo, Jules Mandafogo, oyo eza awa biso papa basinalaki avant oseki? Bacritère nini mpo azala président? Mais ngai na biso elo. Mpo na yo, Jules. Mpo na ngai nani te, futi kotiaka mpo na nga te. Te, normal. Mpo na nga mabe, biso tolandaka oyo Fally alobaka. Yo oza liboma bawayo. So tobi oyo Fally alobi, zela siko nakende pembe. Noyoka. C'est bon, nakende siko pembe côté ya président Alain Visor. Je demande beaucoup des excuses parce que nous cité comme neti ya président Gaz na Gaz moi trop. Na président Kiyaya, na cité ba kombo na bango trop. Laisse-moi dire la vérité pour eza awa biso. Nous eza awa biso to résoudre le linge sale se lave en famille. Gilles Mandafogo. Naza besoin na yeba. Raison ni nesala oyo, les raisons ni esala ke tokoma na DK, ba wa bakoma na DK mpo na yo. Parce qu'on a biso sikoyo version soma ya vérité. Version ya vérité awa biso. Tozalaka na CG na biso Gilles Mondeke de Kabinda Kunene. Na papa Fololo. Papa Fololo baza baleki ya Fally Ipupa Aigle na Bakisasa. Fondé de artiste, apesi mpe mbote. Basalaki mwa baéchange de parole, c'est-à-dire papa Fololo abandaki kodefa CG na biso Gilles Mondeke mbongo. So ndenge anodefa ye mbongo, afutaka mbongo te. Bakutanaki siko na nzela, mwa échange de parole etake bato tolongoli yaki wario, totie mopanzi. Etake bato basala échange de parole. Bon, bamibale oyo azalaki na avantage abeti balle. Ndenge abetaki balle boye, eyaki na bague, ezokisi papa Fololo te, ezokisi papa Fololo tellement Fondé Diakis na CG bazalaki na mwa lokola soso likolo ya loso. Mwa batirme ezalaki na kati parce que biso mpona bawario na Ngola, mpona tovanda vraiment moral, esprit eza CG Gilles Mondeke, eza pas Fondé Diakis. Fondé Diakis aza vieux ya Fally, ozo comprendre? Gilles aza Gilles aza secrétaire général ya bawario tout de Kabinda Kunene. Epa Fally aza nani? Epa Fally, petit. Ya Fally. Ya Fally. Fondé Diakis aza vieux ya Fally. Yoyebi kaka kino baFally basérie babanda bacarrière bafonde. Te, tokende nango kaka nango bongo. Tokende nango bongo. Bongo vieux ya Fally, petit ya Fally. Na petit ya Fally. Très bien. Mais petit ya Fally atravaillaka trop koleka vieux ya Fally. Mais vieux ya Fally, prêtre, moral, esprit eza. Ouais, po aza vieux quand Po même. Aza vieux. Mais secrétaire akoyoka wario abeli si babengi ye na 15h30, oyebaki na 15h35 aza na ndako na yo, ayo visite yo. Parce que bolamu wana. Ekota na bawarriors, tu vois. Sikoyo ntango de warrior babebani, tellement bahaine na bango ezalaka na kati ya mitema. Mbala moko Fone Dakisi abimiseli biso nouveau secrétaire. Là où je comprends quand même, yango secrétaire ya kala Gilles asepela te, akenda kocréer président moko boye ya bawarriors. Te, akende kocréer te. Ntango baprésente biso secrétaire wana, azalaki manager ya ba DJ, manager ya ba DJ wana oyeba position tala motu moko ya double discours, soit gaulois, villageois. Gilles otourne tourne biso trop, tocomprendre mpe ere moko mwa vérité te, c'est-à-dire tocomprendre nini? Biso bato tolingaka Fally Ipupa mpe bawarriors, totalaka ndenge nini bozalaka organisé et tocomprendre nini dans tout ça? Na tout ça wana ezaki non. Gilles Mondeke, biso bawarriors, ntango ye balongoli ye secrétaire, biso bawarriors oyo tolingaka ye na amour apesaka biso bawarriors, yango epusaki biso tolanda ye. Tant tolandi ye, tobi tokovanda mpe boye te, faut tocréer groupe ya biso ba warriors. Mpo toluka mpe président na biso moteke boza bote borévolte. Président na biso bawarriors révolté. Révolté te, révolté te, parce que na Congo bacommune eza ebele, baprésident beza ebele, mais eza motu moko asangisaka tous les warriors. Wara. Parce que biso toza na biso eloko, biso bawarriors toza nango eza nini? Fally Ipupa, aigle. Na minute oyo na azosangisa tous les warriors na Ngola. Aza te, aza te. Na minute oyo na aza président ya bawarriors nyonso na Ngola. Te, baprésident nyonso to te, badivision ezali. E ngai. Soki otie baprésident général. C'est-à-dire na ndenge bokendaki yo na minute oyo mpo oza mpe président, oza mpe na nganga mosusu ya président Kiyaya te. Te, ngai nakolobaki naza na président na nga Makiyaya mpe nakoloba na nga Makiyaya te, mais nazosoutenir place eza bien. Wapi sikoyo place eza bien? Bon, selon projet ou budget ya bawarriors nde baotambola, namonaki mpa Musa Kiyaya nde baotambola mwa vérité. Mpo na nga, nayebi te mpo na balautre mosusu wana, opinion na nga. So ngai na kosenga nde na bureau ya Fally Ipupa bameka kotia président moko bokeno nete moi na Congo Dilaso Musa, président Dilaso kitokos. Dilaso Musa asangisaka bawarriors tout ya Congo. Président ya USP azali père Aleki bambote no naomona mosala osala vraiment, père Aleki ya bamarka kitokos, comprendre? Parce que biso ana Angola, il faut balukela biso président moko, mais na bango trois oyo baza wana, nayebaki non ndenge selon nga namona bomoto mpe na mayele Fally Ipupa, na bango trois okobimisa première, na deuxième, na troisième. Mpo na yo sikoyo, mpo na yo na compétence ya ndenge ozali tous les deux côtés, oyebi président Les Viseur bien, oyebi président Kiyaya bien, troisième président na yo ki mpe kaka mpa na yo. Donc vérité ngo funa loba yango wana, mpo na yo na tous les trois présidents wana, nani oyo omona aza na capacité, azocorrespondre ya kodirige bawarriors na Ngola? Question na nga eza claire. Te, na répondre question eza mwa pasi, mais awa eza biso mwa vérité. Faut naloba kaka président Alain Vison aza président bawarriors mauta na baorchestre. Esenga aza mposa toyeba baorchestre oyo président ota nango. Vraiment, nga natunika na tous les trois présidents. Sikoyo na répondre yo. Nga nazo correspondre. Ndenge oyo olingeli. Ndenge nalingeli te, ndenge fo ezalela. Bon, ndenge mpo ezalela na esprit, na humble, si na kimia. Totala ndenge selon par rapport na ndenge ya selon. Ovivre na baprésident nyonso. Baprésident nyonso. Très bien. Namoni baprésident baza na baactivité boye mpe na bato. Mpo na nga, bakotia Musaki Yaya. Olobi? Bakotia Musaki Yaya. Oyebi pourquoi bakotia Musaki Yaya? Pourquoi? Premièrement, Musaki Yaya. Approuva bawarrior ke toza na warrior moko boye ya a joueur abeta na sélection ya Angola, mama na joueur jogo makasi. Mabululu aya na ye. Eza normal, Mabululu akozala palinga Fally Ipupa. Te, oh, kasi tokolinga Fally Ipupa. Président Leviso face ndeti nini pour convaincre bino vraiment? Te. Et puis faut tenir compte, ntango yo ozotia président ya bawarrior, tout ezodépendre mpe na barang ya bavie sociale, mambo ebele ebele ebele. Président Levisor, pour ton information, aza déjà entrepreneur ndeti ya depuis ya kala. Babengaka bango baimpresario na mboka o. Aza moto déjà bana neti bafaire depuis baroki, mambo ebele. Président wa kala mpe azalaka, ya sika mpe azalaka. Obi. Président wa kala azalaka mpe ya sika. Na make respect, nayebi ke ve nanga prêtre, me ngai nangi naloba lokino toza ni président ya kala, ya sika mpe azalaka. Soki tolobelaki lelo. So ezalaki Fally Ipupa ye moko alinga alobaka no président oyo ayebi bazo reconnaître ndeti na Angola mobimba. Te, kotiaka Fally te na makambo oyo. Ah bon? Kotiaka Fally te na makambo. Se mamutu bosalaka ezalaka géré na bureau ya Fally, mais artiste te. Artiste ayebi ke na Angola bawarrior bazalaka, po biso bawarrior toa partout dans le monde. Ntango ayebi ke bawarrior bazalaka mpe na leader na bango, na président na moto azoreprésente bango. Président nani acertifie président moko te. Biso bawarrior tozia ne certification ya baprésident. Gilles Manda Fogo, oyebi makambo oyo bawarrior baosala edéstabilise mpe r mwa boye mwa artiste, dans le sens ke oleki bozala focus, bozala motivé mpona promotion, kolobela artiste na bino, bokota na badistraction ya barankine entre vous les warriors. Eza ngai te, eza réalité oyo eza actuelle. Moi, j'aimerais un peu savoir, est ce que par rapport ya makambo ndeti bayorobo bazotenir na batélévision, topesa bango raison ou pas? Yorobo abandi kotrahir ntina gouvernement. Na ndeni? Ozalaki soda kadogo, okomi musicien, otrahir gouvernement. Nakopesa exemple moko typique. Toa deux groupes, yo oza yankee, nga mpe na yankee, na groupe na nga mpe na groupe na nga. Parce que général ya équipe na nga alongwe, atiki bapatente, mama aye na ngambu na yo, akomi kokumisa ngambu na yo. Elakisi nini? Eza normal, bongo atrouve baavantage na ye te esika azalaki. Ntango azalaki na kikadogo ya bakakagagagagagaga, bamemaki ye poto. Ntango azalaki na bagagaga, mpo neti ngai nazo comprendre ye ani aproma. C'est-à-dire motu masasi trop. Ondie kota baFally, kota Fally ekomi kaka ke non, soki amemi neti bato poto, bato nyonso amemi poto bafuti ye nini retour? Poto eza kwa terminus. Poto numu na poto wana na Congo, bato baoteka mapango mpona poto na Congo. Yo botama na Congo, so yebisanga famille ya Yorobo, mpo tolala tolamuka tomona yo famille ya Yorobo na Congo. Neti ngai namona Yorobo aza Burundais. Olobi. Mesdames et messieurs, lui c'est Manda Fogou. Liboma Bawarrior. Comprenez que ça se passe en couleur parce que Manda Fogou aloba yango bien, asala yango pe bien. Oyebi ke esalaki neti mwa bapolémique de voir que petit Fally aye na Angola, mais botraité le roi neti mwa petit aigle mo bosali mwa makasi. Alors bokomisi nde bino bawarrior ya présent Kiyaya, bokomisi petit Fally musicien na Angola, abandi ndeti carrière awa. Namoni mpe baconférence de presse mama makasi makasi. Kasi makambo naloloba no yango oyo, nalobaki capacité ake président yango oyo tobengisa ye liboso, mais bachef to oyo otangeli nga, ntango balobaki akobeta te, abetaka te, azonga. Azwa mpe cachet. Ah, tuna so cachet ya combien azwa. Nde akendaka Kongo, ntango ayaka liboso, $100. Na concert ya liboso oyo erata? $100. Ya mibale combien? $1000. Gilles Manda Fogu. Oyebi ke de nature ya Bacongolais, bato bajuger bango, bato ba double discours. Yo ozongela biso susu na fauteuil vert te, po pesa so version mosusu apesaki yaya. Ngana biso vérité, Musaki ya morda, Musaki ya morda. Bamusicien congolais ebele bayaka neti bana na bapresse d'Angola, aovanda na hotel ya 3 $, mais petit wana, petit Fally aya ovanda na hotel 50 $ par mois, par jour. Bawario non regrette, hein. Te, kanga biso bagrandeur, po ntango okende Congo, abimi keno Fally eza eloko te. Me ntango outa oye Angola, okoti na babar wana, obeta banzemba Fally, obeta banzemba Ferre, obeta banzemba nani, toyeba te position na wana. Mais petit Fally, na génération na bango nyonso, moto aya na visa cachet boye ezalaka petit Fally. Fabrice ayaka Angola etaki angolais, po abwaka ngunda na Angola. Oyebi Fabrigas abwaka ngunda na Angola. Mwana wana wa matama minene na Shikito abwaka ngunda na Angola. Ibrator abwaka ngunda na Angola. Ntango bayaka ya Angola, bayebisa Bacongolais: "Mo biso toki Angola, tokenda etake ba Bangolais." Mais petit Fally etake Congolais. Bango bayaka na basa, omoni bakaro eyakaka, bakaro ememaka bakibutu. Mana Fogo, nous arrivons déjà presque à la fin parce que télévision eza radio te. Moi, j'aimerais juste savoir neti na mo baconclusion, ne baquestion na préparaki mpo na yo. Tokomokende biso neti na suka. Mpo na yo, président Kiyaya, non, président Kiyaya oyo ozocompare lelo comme président, azalaka na fonction nini? Fonction neti na genre nini? Aza ya président, fonction nini siko? Te, na ndenge ke so oza président, fo ozala mpe, oza mpe na bastructure na yo, oza mpe neti na mwa. Président na biso aza motu moko okenda, aza moto asimbaka bajoueur. Mboko eza mabe. Asimba bajoueur de, aza motu moko aza homme d'affaires. Bamama cardinal baoregretter fort. Mama cardinal, oyebi ye mama cardinal? Tobetana masolo 207 po 207 eza makambo, oyebi 207 eza makambo po makambo mosusu. Mais yo obima motema mabe mpo ozocompare entrepreneur na nganga, moto asimbaka bajoueur. Yo moto ozoloba, ngam nalobeli yo te. Te, maître spirituel, keba na maître spirituel na commerçant. Maître Kamba, conseiller bawarion, Madiva, mama présidente. Maître spirituel na nani? Na commerçant. Nani commerçant? Natangi gombo te, ngai alobi nanga kaka oyo amoni ke ekomeli ye, timba so timbi te, ayala bai. Ancien président na yo ozotraite maître, aokotraite commerçant. Ah, oh papa, so oza commerçant, oza commerçant. Soki oza journaliste, oza journaliste. Soki oza mpe maître spirituel, oza maître spirituel. C'est normal. Merci. Nous sommes presque à la fin de notre émission. Merci de nous avoir suivis du début à la fin. J'étais avec Gilles Mandafogou, Liboma ya Bawarayon, sur ce plateau. Donc, bozui ba détail, puis masolo tout, il y a du Cap la Merveille. Alors, tout le bila 207. Est-ce que 207 par rapport, ndenge peut-être ndenge Fally là, il y a pena bongo? 207 bomag kumbanga malembe, memanga malembe, ale kumbanga malembe, eh! Seke eza Fally te, nayebi te seke ozala nani. Rena beta bor oyo eyokana te, wana eza kwa mosusu remix nde tolobaka remix. Concert ya stade eza confirmé, ezala? Bon, concert ya stade. Double stade. Banile baconcert tout, je sais pas ce que vous avez informé. Banilaki baconcert, mais biso tona problème te, biso toza légalisé, tozozela kaka nouvelle ordre ya l'État, bareporter. Bawarrior, surtout bawarrior Angola, naopesa bino message: tozala vraiment humble. Nayebi ke bobengi nga mingi, tozala humble. Concert eza annulé te, concert eza reporté. Eza annulé te, eza reporté. Tozela bakonzi ya mboka. Bino moyebi ke Fally Ipupa alingane problème te na Congo. Soki bakonzi balobi boye, ye azala na nsima mibeko. Biso mpe bawarrior tozala na nsima mibeko. Les warriors, amour, discipline, travail. Préparation eza ndeni mpona bawarrior ya Angola? Est ce que bobima mpe ndeti mwa mobondo? Namonaki baintervention moko boye ya président Kiyaya na nini, abike no mambutu eza ofele. Tozo regretter parce que neti ngai esalanga mpasi na président na biso Musa Kiyaya, abimisi mbongo ebele, après bakonzi baavance concert, esali biso mpasi. Omoni awa na Angola tozalaka boye. Abimisi mbongo ebele na nini? 4 toka paye, kasi ezali na bajour nango ti. Awa na Angola nde eza soki oloue car, olobi ke nona boye, donc ozwa yango le 10. Président futeka baautocar? Afute botocar. Baséjour eza moto na ndenge na ye? Te, baséjour na baséjour na botocar na babillet na kolia, komela. Na Kongo esalamaka boye te. Yo otya cotisation te? Cotisation ninga na otya, cotisation ninga na otya. Seke bwa mitema mabe eza kaka mpona bolinga. Nazo comprendre crique moko ezolinga osala mpona boignore ou bokitisa gaz ya Musa Kiyaya. Musa Kiyaya fort, Musa Kiyaya fort. Tofuti baautocar, eza déjà payé. Tala siko baavance concert, nani azongisa mbongo wana? Eke perte, eke perte, soki ofele. Très très fort. Nga mpe na nga mwana nayebi ke mambo eza mpe neti un temps. Ngambu nini? Obi. Ngambu nini? Yoka bo lisusu obi boza famille. Te, toza famille. Gilles Manda Fogu, quelques personnes bazwa bambote na yo, esala bien. Babi kolekaki na plata a biso lelo, ça fait plaisir ya ozala na yo. Omona seki e naboyi kaka, nalimbisi ngai mpena, nalimbisi. Yoka lelo selo mwa avant tosuka, toshite na biso bawarrior tout. Tokozala tosanganaka te physiquement, spirituel kitokos, mais moral. Très bien. Ok. Bato tu bazwa mbote mpo esala bango bien. Bato bayebaki fo aza libanga ya Gilles Manda Fogu, aleki na awa biso so lelo. Ouais, vraiment nasepeli vraiment na awa biso. Awa biso vraiment nasenti vraiment kino plateau moko propre. Eleki ya Miss Girl aoganga na poto fort, mais tala plateau na Angola. Ayaka na Angola kokosala makambo oyo te. Ozo comprendre? Mais Miss Girl, félicitation mpona plateau, vraiment nasepeli. Très bien. Napesi ba équipe nyonso to batravaille na yo bambote ndenge ezalaka. CG naleli fort omi CG. CG kutu komoi nani? Te, tikaka CG fo bomeka bongo. Mais CG vraiment confirmation, ebiki naleki vraiment namona ma facture. Mpo na Angola esalama boye te. Boya boya, po biso ezalaka ke nomona Miss Girl journaliste kingani ye ndeni yaka na mari nyonso mwa 2000 na mpo ozosala émission. Mais ah ma namoni mange no faut kota na bureau ovandi. Barégisseur mpe basali facture. Baliboso namona na Angola. Merci. Félicitation vraiment. Merci. Yango napesi mbote na bamelomani nyonso bolanda nga mpe famille warrior, famille na biso oyo natika na bango. Tala kaka nalongwa pa papa mama, etikaka na bawarrior, ezalanga butu moi, bawarrior basoutenir nga. Napesi mbote na masa na nga Miliko, motema ya la belle Tatiana, hein? Napesi mbote na mama na Gilson yanga ya motema. Napesi mbote na bamasa na nga nyonso GDG, nabosani te Gédéon Mercedes yanga ya palais. Manda Foka olela Gédéon Mercedes, Manda Foka olela napusa mpe esalaka bien. Dr Marcelo, rendez-vous eza lobi, babi lobi pa Dr Marcelo. Mutu tu liaka, lia, mela ofele. Lia mela ofele. Dr Marcelo azotraite bato ndenge ezalaka kaka. So olingi okutana Dr Marcelo, luka lipasa daju baza wana, GPS Dolex, papa Warion, eh, ndenge ezalaka kaka. Bambote na bino nyonso, baDJ tout ya Angola, merci. Malheureusement bozwi cachet te, bokoki kobeta festival epola. On est toujours ensemble, kitokos. Très bien, fidèles téléspectateurs, nous sommes arrivés à la fin qui commence bien, finit bien. C'est bien été. Votre artiste, c'est Miss Gel, artiste qui a bien fait son travail. Et puis, nous sommes à la fin. On était avec Jules Manda Fogou. Je vous prends congé, mais pour finir, j'aimerais aussi profiter pour saluer la personne qu'on appelle Eric Mandala, le docteur des ignorants. À bientôt, nous serons ensemble, docteur des ignorants. Merci également au PDG Igado, Cédric Igado, monsieur l'avocat. La loi est dire, mais c'est la loi défenseur, pouvoir judiciaire. Cédric Igado, Eric Igado, monsieur le Noir, et pourquoi ne pas aussi dire un grand merci à Skito Leader, Tsunami 112. Et puis Patrick Petit, monsieur le docteur et directeur Diego Lukoshi. Diego Lukoshi et Glody Bou Nitou. On va finir cette émission aujourd'hui avec cet extrait des publicités. Il y a Robbie Visor Aigle, très très fort. Merci également à Toto Melou qui nous a suivis du début à la fin. Et puis, un grand merci aussi à Patou Kiama Lumière de Alemba. Patou Kiama Lumière à Lemba. Président Girbauche, Congolaise Annonce. Nous sommes toujours ensemble. Restez branchés, connectés, c'est votre manière. Et surtout, abonnez-vous massivement, c'est votre manière de nous soutenir pour que nous irons encore plus loin. C'est-à-dire, soki Nzambe amizongeli na ye te, tokozongaka so na plateau oyo na émission. Awa biso défenseur de Warrior yaka nani? Komoni yaka nani? Défenseur de Warrior. Défenseur de Warrior, komoni ezalaka nani? Te, biso tobengaki kaka défenseur de Warrior. Défenseur de Warrior. Nabwaki yo libanga mpo Gile Manda Foko moto apesi nga, nayebi te. Mpo na manette ya bien, ya propre, oza artiste, oza bezotourne baclip ya bien, ya qualité, ozala na manette ya kitoko na plateau, ozala na manette ya kitoko na bapartie nyonso okotourne comme clip. Mama Hortense Mogoso ya bamanette, Mama Hortense Mogoso ya bamanette na kikolo, soki oza wana, ozala vraiment décité. Stella Swadi, la bière, toujours affilié d'Amia, hein, Anifa Swadi. On se retrouve à la prochaine. Ciao. Togos.